Amen. Amen. Bonjour, bonjour. Nzambe alola apambola biso, Nzambe alola apambola biso mpona mosala. Nzambe apambola yo mama mpona liteyi ya liboso opesi biso. Toyebi ke lelo tobandi mateyi na biso oyo ezoloba éducation familiale. Toyoki na modération, tozalaki mingi kobondela mpona basujet ya mabota. Nazosambela mpona ntango na biso ezali moke. Nzambe na lola, Nzambe na bikamwa, Nzambe Abraham, ya Jacob, ya Isaac, Yawe, natondi yo, nakumisi yo mpe nanetoli yo. Ozali bolingo, bolingo na yo eza na suka te. Papa, tika ngai nakita na ntongo na lelo, yo mata na esika ya lokumu, po ete obongili masanjoli. Fungola miso na biso emonaka ya molimo, Nzambe, mpe dispose mitema na biso mpona toyoka liloba na yo na ntango oyo. Ngai naloba te, kasi nguya na yo ezala kati na ngai, au nom de Jésus, amen. Amen. Tozotanga makomi na mokanda ya Genèse, mokanda ya Genèse 1 na verset 26 à 29. Genèse 1 26, pardon, Genèse 1 27 à 29. Toza kaka na deux versets mpona yango nde moto eza base ya mateyi na biso. Nazotanga makomi Genèse 2 27 à 29. Bible elobi boye: Lelo tobandi séminaire na biso ya éducation familiale. Toyebi ke mabota ezali kolela, mabota ezali kokufa, mabota ntango mosusu ezangaka position. Ezali na baoyo na ntongo na lelo badivorce ezali kosalama, ezali na baoyo na ntongo na lelo mutu aboti, ezali na bamisusu, bien-aimé, na ntongo na lelo mutu na mutu azali bouleversé mpona libota na ye. Ezali na baoyo bazali kopesa bana toli mpe basi na mibali toli. Eza mpe na baoyo bazali koyeba te ke bamema mabota na bango ndenge nini. Na yango, bien-aimé, tozali na séminaire oyo ezali éducation familiale. Thème na sous-thème na biso ya lelo ezali Yesu azala centre. Yesu azala centre na libota na yo, Yesu azala centre na libota na ngai, po ete Yesu soki akozala centre na kati na libota na ngai, na kati na libota na yo, bien-aimé, nkembo na Yawe ekowumela kati na biso. Na yango, eloko eleki Nzambe ezali te. Tokoki kozala na biso na bozwi, tokoki kopesa bana na biso mbongo, tokoki kolatisa bana na biso bilamba ya kitoko mikolo nyonso, l'argent de poche ezangaka nango te na kati na poche na bango. Okamata bana misala, otondisa mpe na kati ya ndako na yo po ete bana na yo basimba eloko te, po ete bato oyo bazalaka na bamoyens bazalaka même mpa na ntango ya koyeba Nzambe, bazalaka même mpa na heure ya kotatola elonga. Alamuki, asukuli, atie babote, ayebi kaka mwana mosala azali na ndako, mosala na ye eza kaka kolia na mesa, mosala na ye eza kaka kolata, mosala na ye eza kaka bana na ye basimba eloko te na ndako, po ete na ndako na ye mwana ya mosala azali. Mais na nzela ya liloba na Nzambe, zéro. Aleluya! Yango wana, bien-aimé, ndako oyo Nzambe azangi na kati ya ndako, libota oyo ezangi Nzambe, libota oyo ezangi losambo, ata kutu boboti, ata kutu bozali na bozwi, yebaka bozwi na bino ekozala pamba. Yebaka bana yo boti okozala pamba. Mpo na nini? Ozali kozanga eloko moko ya motuya na kati ya ndako na yo, na kati ya libota na yo, oyo eleki kutu, haleluya, oyo kutu ekoki kokokana na Nzambe te. Okoki kozala na mbongo ebele, soki Yesu kati na yo azali te, bien-aimé, ozali pamba na kati na bomoi na yo. Ekozala malamu bana sangisa bango na bunzambe, bana sangisa bango na liloba, bana sangisa bango na haleluya. Bana bazala bao bakoyokaka litei butu mpe na moi. Bana bazala oyo babotami na kati na evangile, bien-aimé. Bana bazala baoyo bazali kobanga Nzambe. Bana bazala baoyo bazali kolanda Yesu Masiya butu mpe na moi. Aleluya! Po ete nzela ya losambo ezali nde nzela ya solo mpo na mabota. Bien-aimé, makomi tosili kotanga kati na esika oyo elobi na biso ke nzoto ya mutu ewuti na kati na mabele. Mutu aza elilingi ya Nzambe. Bien-aimé, soko mikanisi kaka naza elilingi na Nzambe, mpe Nzambe wana asali ke ngai nabota misisa, nazwaka libala, na balaka, mpe libala eboti mbuma. Bien-aimé, na libala wana naye kozwa bana. Na libala wana, bana na ngai lelo babandi lisusu kobota, babandi kopesa ngai misisa. Bamama, eloko nini tokoki kosala tant que baboti kobanda na première génération? Soki libota wana ezalaki na bunzambe, biso mpe tozali kolanda. Bien-aimé, esengeli tomema bana na biso na nzela na Nzambe. Nayebi ke na ntango oyo biso tozali, evangile toyebi te lobi banani bato bakoteya yango, mais Nzambe, liloba na ye alobi: nyonso ya mokili oyo ekoleka, mais liloba na Nzambe ekoleka te. Matthieu 24, bien-aimé, Matthieu 24 na verset 35. Tant que liloba na Nzambe ekoleka te, bien-aimé, ekozala kaka na bato oyo Nzambe akotelemisa, bakoya kosala evangile na nzela ya bana na biso ya lelo, po ete Nzambe azali koressusciter basali na ye même na katikati ya bamusulmans, même na katikati na esika oyo balingaka te ke liloba na Nzambe etangama. Mais Nzambe azali kokota, po ete ye azali na frontière te. Ye nde soki atoucher motema ya mutu, ata ozalaka mutu na milangwa, ata olalaka na hoteli na basi soki combien, mais mokolo moko Nzambe akotelemisa yo. Yango wana mabota na biso, bien-aimé, ezali projet ya Nzambe. Tant que libota ezali projet ya Nzambe, esengeli tozala mpe na kati na bunzambe na kati na mabota na biso, po ete projet nyonso Nzambe apesaka na libota ekendaka mosika, esukaka pembeni te. Bien-aimé, makomi ezali koloba, je pense na Deutéronome 28, azali koloba na biso na bagénération na bagénération. Bien-aimé, nandimi te ke eza na Deutéronome 28, bien-aimé, soit na Deutéronome 8. Alobi ke génération ya génération, génération ya malamu ekomaka na millième génération, mais génération ezalaka ya mabe esukaka bele na quatrième. Bien-aimé, na yango esengeli biso baparents, tant que Nzambe aza na projet mpo na bafamille na biso, esengeli responsabilité ya bana ezala epai na biso baparents. Responsabilité ya bana, biso tozala bakengeli ya bana na biso, po ete biso batie biso na se ya moi lokola bakengeli ya bana. Mais mobateli malamu, bien-aimé, ezali bobele Yesu Masiya oyo alonga nyonso na kati na mokili oyo, po ete esika biso touti kotanga na Genèse 2 27 à 29, bien-aimé, batangeli biso libota, batangeli biso multiplication ya libota, mpe balobi na biso na kati na libota, bien-aimé, atiaki mpe nourriture na kati wana, po ete tokoki kozanga biloko ya kolia te. Mais bien-aimé, lelo Nzambe soki apamboli bino, bozali na kati na liloba, bozali mpe na eloko ya kolia, bien-aimé, Satana patelemaka kaka mpona ya kodétruire libota, etelemaka kaka mpona ya kodétruire, surtout bandeko na biso bazali ke akokaka komisombela lipa te, atiaka kaka elikya na yaya, atiaka kaka elikya na papa. Bien-aimé, makomi ezali koloba na mokanda ya Matthieu 10 na verset 36 à 37 ke baennemis na bino bakozala kaka bato ya ndako na bino, likolo kaka ya lipa. Bien-aimé, mwasi ya ndeko ya mobali akoma mal à l'aise na ndako, mais bayebi sekele ya ndako na bino te, mais bandeko baya kobundisaka bino. Mais biso totika losambo te. Na kati na losambo nde tokoyeba kolonga. Aleluya. Bien-aime, na kati ya libota, soki Nzambe aza na centre, libota wana ekozala malamu. Soki Nzambe azali na kati ya centre, Nzambe azwa tous les quatre coins ya ndako, Nzambe azwa tous les quatre coins ya banzela bana batambolaka, bazala bana oyo batambolaka na kobanga Nzambe, bazala bana oyo bakolinga kosala baninga bana mabe te, ezala bana oyo bakozala ke esika mabe ezali bango bavandaka te. Tozala mpe baparents, bien-aime, esika mabe ezali, biso tokotisa kimia. Toza bato ya kotia sukali te, mais biso toza bato ya koboma moto. Topelisaka na essence te, mais biso toyaka na moto. Bien-aime, zala parent modèle wana, parent oyo apesaka kimia bisika nyonso tozali kokende. Aleluya! Tolakisa bana na biso ke Yesu azali nzela. Bien-aime, bana na biso baza na éducation mosusu libanda, ndenge ma Maria awuti kotalisa biso na modération. Bana baza na deux éducation na libanda. Bazalaka na éducation bakende ozwaka. Bien-aime, baza même na trois éducation. Na baclasse baza na éducation mosusu, na libanda bazalaka na éducation mosusu, na kati na bandako na biso, bien-aime, bana lisusu baza na trois éducation différent. Mpo na nini? Esika nyonso bana bazali kokende, bazali koyoka makambo ezali na baversion ebele. Yango wana tozomona lelo bana baza trouble, bazokoka comprendre te ke balanda nzela nini. Mais baparents na kati na bandako, esengeli totia fondation na kati ya bandako na biso, po ete famille ya malamu esengeli ezala na fondation. Soki nzete na ebandeli eza ya kotengama, nzete wana te ekobanda kokola, ekokende kaka na kotengama. Yango omonaka baétape olemata likolo, baétape mosusu ekitaka na se. Mpo na nini? Fondation ezalaki malamu te. Mpo na nini? Misisa na kati, bien-aime, ezali makasi te. Misisa wana ezali yo nde na ngai, bato tosali ke bitapi wana ebota. Mpo na biso toyeba koprotéger betapi wana, ekoka kokende malamu. Aleluya, aleluya! Mpe fondation ezalaka malamu na kati ya ndako soki tata na mama boza soudés. Tata na mama, soki boza soudés na kati ya ndako, yebaka fondation ya libota na bino ekolanda bele nzela ya malamu. Habitude oyo mama azalaka nango na ndako, bana mpe yango bakolanda. Habitude oyo papa azalaka nango na ndako, bana mpe yango bakolanda. Bien-aime, bana soki basambelaka, bisika nyonso bango babanda kokende, bakozala mpe na toli ya kopesa baninga na bango bazali kosala mabe. Mais bana soki basambelaka te, bien-aime, toyebi ke bana bapasteur libanda bamemaka kaka sango ya malamu, bana oyo babotama na kati ya mabota bachrétien. Mais bana ya bamusicien ya mokili oyo, bien-aime, okende komona mwana 2 ans apratikaka déjà makambo ya bamusicien, abinaka déjà. Yango wana tozali komona bana ebele ya mike bazobwakabwaka bango na bainternet, na makambo ezanga motu na makolo, na éducation oyo eza bizarre. Otie mwana na yo na internet, ozoyeba te ke internet eza mpo na monde. Obwakaka kaka mwana na yo partout, obwaka mwana na yo na TikTok, bien-aime, mpo nasalaka n'importe quoi na kati ya TikTok. Yokanisi mutu nyonso azosepela. Mwana faut ezala azala protégé. Mais lelo biso bamama, bana tokomisi bango commerce, bana tokomi kobinisisa bango na batélé, bana tokomi komema bango na banzela ya mabe. Imagine mwana 3 ans, imagine mwana 4 ans, mwana 5 ans, ntango ozokolakisa ye déjà ke faut azala sapeur. Est-ce bamama, baparent, tant que baparent tozali bana wana, éducation nini biso toopesa bango? Mwana ntango azokola, azokola na makanisi ya basapeur. Mwana ntango azokola, azokola na makanisi ya eloko ya lokolo, na eloko ya Versace. Mwana aza nano na âge ya moke, mayebi déjà bagriffe. Bien aimé, tozala na bomoko na kati ya mabota na biso. Bible ezali koloba na Efesie 6 na verset 4 ke baboti tozala mpe kenge mpo na bana na biso. Baboti tocomporter mpe malamu, po ete bana ya lelo baza bana Android, bien aimé. Bana ya lelo, nga nabengaka bango bakimpi. Baza na bakimpi moko oyo tokoki comprendre te. Baza fragile, bien aimé. Baza bana moko basielumukaka mbala moko. Mpo na nini? Balingi kutu te bateya bango. Na yango, soki biso baparent tozali makasi na éducation te, soki biso baparent tozali makasi na mabondeli te, yango ozali komona bana bazali komiboma, bana bazali kozwa ekatelo, bana bazali kokɔta na bainternet, bana bazali kosala baimpact na diable, bana bazali kokenda kotoucher bisika bango bakoki kotoucher te na baklasi kuna. Ndenge ma Marie alobi, bakopesa bana na babibliothèque balivre diabolique. Bien aimé, bana na biso, ntango bazali kotanga bahistoire wana, ayebi kaka eza nango histoire, nzoka nde bana bazali koenrichir bango. Bien aimé, ntango biso tobondelaka, yango wana esengeli tobebisaka misala ya Satana esika bana na biso balekaka. Eloko nyonso bango bakomona, bamona yango na miso ya molimo. Aleluya! Mpe libota esengeli ezala respecté. Respect ya libota ebandaka kaka mpe na kati ya libota. Tomona mpe ta mosusu, tata mosusu na libanda, banda alangwaki masanga, tata wana akóma na ye jouet ya bana balabala. Ntango mosusu mama alangwe masanga, akóma na ye jouet ya bana balabala. Ntango mosusu mama akóma kobina pambapamba, akóma na ye jouet ya bana balabala. Bien aimé, mama soki akomi kobina pambapamba libanda, ezali nde buzoba. Tata mpe soki abandi kobina libanda pambapamba, wapi éducation na kati ya ndako? Bien aimé, wapi éducation? Soki Yesu aza centre te na kati na libota, éducation ya bana eza wapi? Mpo na nini ndenge mpe toza boye, biso moko mpe bamama, eza mpe na bamama na batata oyo bazalaka mal éduqués, mais na ntango biso toye na kati na église, esika tokokuta lisungi à partir ya liloba na Nzambe, bien aimé, à partir ya prière oyo tozali kosala butu mpe na moi, motu oyo azali connecté na Nzambe, ata ozalaka impoli, ata okola malamu te na libota na bino, okozwa correction ekokolisa yo na nzela ya kobanga Nzambe. Aleluya! Esengeli bolingo mpe ezala libota oyo ezalaka na bosembo. Eza libota oyo etambolaka na bolingo, eza libota etambolaka na bomoko, eza libota oyo ezelaka lipamboli, libota oyo epambolamaka, lipamboli ekokuta bango na kimia. Bien aimé, libota oyo ezali na désordre, lipamboli ekoki koleka bango na balabala. Bien aimé, lipamboli ekei koluka esika kimia ezali, ekei kokota. Bino banda bobanda kozela lipamboli, lipamboli eyaka te. Nzoka lipamboli se ekende nango epai ya mwasi wana afukamaka, aza na ye kutu na bana te. Lipamboli se eleka nzela, lipamboli se edéplacer bafrontière. Alleluya! Bien-aimé, Bible ezali koloba kaka na verset oyo touti kotanga, na verset 29 oyo eza lipamboli mobimba oyo Nzambe apesaki biso. Po ete na verset, alleluya, alobeli banyama baza na contrôle ya mutu. Bien aimé, mais lelo mutu akomisi mutu, akomisi nyama mutu, azokolesa nyama, azokomelisaka nyama, azobenga nyama mwana na esika adorer bana. Mais mutu azali koadorer nyama, nyama oyo Nzambe alobaki ke yo kodominer likolo ya nyama. Bien aimé, lelo moto azali kolinga bana ya bato te, mazali kosepela na bibwele oyo babengami banyama, oyo esengelaki bazala na domination ya mutu. Mais lelo nyama batia ye na esika ya motu, ndakisa ya niau. Bien aimé, nguma, eloko ya mabe, ozali kobokola ye na kati ya lopango na yo. Mais bana ya babola, bana bato bazali kokufa nzala na balabala, mais yo ozali kosomba bilei mpo na nguma, ozali kosomba bilei mpo na baniau, ozali kosomba bilei mpo na bambwa. Mais bana ya bato, bien aimé, bana etike bao bazali kotelangana na balabala, bazali kolia eloko te, bazangi esika ya kolala. Bien aimé, po ete libota oyo ezalaka na bolamu, libota oyo ezalaka na bomoko, eza mpe libota oyo ekabolaka. Bien aimé, alleluya! Yo soki okabolaka, lobi mpe lipa ekokomela yo na kati ya ndako. Yango wana Bible elobi ke akopesa biso ndunda ya elanga. Elakisi ke na ntango libota esangani na bomoko, na ntango libota ezali kolia, na ntango libota ezali komela, libota ekoki kozala kaka na libondeli sa kolia te. Kolia wana na komela, bien aime, eza lipamboli oyo ezali kolanda biso. Mpo ete Bible ezali koloba na biso na mokanda ya Matthieu 6:33: premièrement, vous cherchez le, pardon, échappe nga na français, balobi ke liboso toluka nano bokonzi ya likolo, mpo ete oyo ekoya, Nkolo akosala nini? Akokokisila biso bokonzi ya likolo. Tomema bana na losambo, totalisa bana nzela, toyebisa bana na biso babêtises te, tolakisa bango: lobi okokende libala, lobi okozala na bana, lobi okobota, okomema mwasi na yo na bana na yo na nzela ya losambo, bokosala boye, libota na bino ekopambolama na nzela na Nzambe. Bien-aimé, soki Yesu Masiya kozala centre na kati na mabota na biso. Yango wana alobi na Jérémie 29 na verset 11, alobi ke abombeli biso bénédiction, mabombeli biso malédiction te. Mpo na kozwa bénédiction wana, bien-aimé, esengeli ekuta yo posé, esengeli ekuta yo na bomoko, esengeli ekuta yo na boboto, mpo na koka kopesa yo na libota na yo bénédiction. Po ete génération ya Jésus Christ, na mokanda ya Matthieu 1, bien-aimé, génération ya Yesu Masiya batanga yango na Matthieu 1. Tant que na Matthieu 1 etangama génération ya Jésus Christ, ezali libota oyo ezali na valeur. Libota ya Jésus Christ ezalaki libota ezalaki na centre. Tozali komona Riti kuna, azalaki Moabite, bien-aimé, mais mokolo moko Rite akotaki Israele na nzela ya libala, na nzela ya Naemi, na ya Neomi. Bien-aimé, akomaki mwasi ya Boase mpo na kolanda liloba ya Nzambe. Bao balanda nano liloba Nzambe te na kati ya ndako na yo, bien-aimé, bao baza jaloux na yo po ete yo osambelaka, bien-aimé, tikaka ebondelaka mpo na bango, mokolo nalobi bayeba Yesu. Tamar oyo akendaka kocoucher na bokilo na ye, soki totali na mokanda, halleluya, na mokanda ya Matthieu 1, tokende kokutaka aza na généalogie ya Jésus Christ. Rahabe, na mokanda ya Josue 2, oyo abombaka baespion, bien-aimé, baespion oyo Josue atindaka na Jericho, azali na généalogie ya Jésus Christ. Bien-aimé, bandumba mpe bazali na kati ya ndako na yo, baza na kati ya libota na yo, bakokangolama mpo na balanda Yesu. Aleluya. Bien-aimé, mutu ayibaka, mobomi, mutu ya jalousie, mutu ya makambo ya mabe, lipamboli oyo balobi na Jérémie 29:11, abosana yango, po ete moto ya ndenge wana, eloko azali kozela ezali kaka liwa, po ete Bible ezali koloba lifuti ya masumu ezali nde liwa. Romains 6, Romains 6, bien-aimé, halleluya, Romains 6:23: mais likabo ya ofele ezali vie éternelle. Amen. Bien-aimé, na kati ya famille, soki boza fidèle na makambo na Nzambe, diable akotelema mpona kobundisa bino te. Jeremie azoloba na biso na Jérémie 19, 1:19, Bible ezali koloba bakobundisa biso, mais bakolonga biso te. Alleluya. Guten Morgen, ja. Alobi ke ya solo bakobundisa biso, mais bakolonga biso te, po ete Nzambe oyo biso tosambelaka azali Nzambe na bomoi, aza Nzambe oyo asalaka mikolo nyonso. Esengeli tozala fidèle na nzela na Nzambe, esengeli tozala fidèle na mosala na Nzambe. Na yango Bible ezali koloba na biso, halleluya, na mokanda ya Efese 6 1 à 3, bien aimé, bana baza lipamboli bauti epai na Nzambe, mais esengeli bana batosa Nzambe mikolo nyonso ya bomoi na bango, bayeba kotosa baparents na bango, mpe baparents bayeba korespecter bana na bango. Nom de Jésus. Aleluya. Bien-aimé, abomination ezali na mokanda ya Levitike, na moto oyo akomona bolumbu ya para na ye, na moto oyo akomona nzoto ya mama to ya mwana na ye. Awa Bible ezali koloba bamapasa mibale namona na internet, bien-aimé, babalisa bango na mobali moko. Levitike 18 a 18 ezali koloba ezali abomination. Na yango tokeba, bien-aimé, tokeba libota ezala sacré, tokeba libota ya bana na Nzambe esengeli etambola na sincérité, libota ya bana na Nzambe esengeli esambela na boboto, libota ya bana na Nzambe esengeli etosa Nzambe, libota ya bana na Nzambe esengeli bazala na bomoko, po ete na kati na bomoko, bien-aimé, gloire na Nzambe ekoyeba komanifester au nom de Jésus. Ezala libota ekozala na compassion, ezala libota ekozala na bomoko, libota oyo ekolinga baproblème te, libota oyo ekotambola na nkombo na Yesu banda bomoi na bango mobimba, libota oyo bakolinga makambo ya malamu, libota oyo ekoboya makambo ya mabe, libota oyo ekosangana mpona kolia na komela na bomoko, mpe libota oyo ekozala libota kati na Yesu Masiya. 1 Thessaloniciens 5:17 azali koloba libota oyo ekokangama na Yesu Masiya, yango nde libota oyo ezali na kimia. Tikake Nzambe alola apambola biso. Nazongisi maloba epai ya mama Marie José, abondeli Nzambe mpe akangi prière po ete ngai nasuki awa. Amen. Naloba boye, oyo nyonso touti koyoka, vraiment ezali kutu moya kotia commentaire te, po vraiment ezali clair, ezali vraiment clair na kati ya maloba oyo, ndenge Nzambe azosenga biso totambwisa bomoi na biso, ndenge Nzambe azosenga biso tobatela mabota na biso, tolakisa mabota na biso, tolakisa bana na biso nzela ya Nzambe, mpona nzela ya Nzambe yango nde komema lobiko. Po libota oyo eyebi Nzambe ezalaka toujours différent na libota oyo eyebi Nzambe te. Ta na baquartier tozali komona libota esambelaka, libota esalaka boye, ezalaka toujours na différence makasi na libota oyo eyebi Nzambe te. Yango wana tomema bana na biso na kati na nzela na Nzambe, tomema mabota na biso. Ata kokabwana ezali, mais soki moko atelemi mpona koteya baninga, Nzambe asalaka, Nzambe vraiment asalaka. Yango wana tomema mabota na biso na loboko ya Nzambe, tomema surtout bana na biso bayeba Nzambe, mpo ntango bakoyeba Nzambe, bisika bango bazokende na baklase, bango mpe bakozala na opportunité ya koyebisa baninga na bango na classe. Ata yo aloba alobi, mwana oyo ayebi Nzambe akoloba: "E, na ndako na biso mama na biso alobaka boye te, mama na biso alobaka oyo eza mabe, oyo eza malamu." Apati kaka ye wana azomema mpe évangile kaka na kati ya école place azali. Yango na tolakisa bana na biso nzela ya Nzambe. Mama, tolakisa bana na biso nzela ya Nzambe, po te lobiko ekowuta kaka na nzela ya Nzambe. Lobiko ekowuta na maloba oyo Nzambe atie na kati ya mokanda mosantu, ye oyo biso tozoyebisa mpe bana na biso. Bana na biso bazomona mpe bizaleli na biso, mpe mingi mpe kozala bizaleli na biso, po ntango tozoteya bana na biso maloba ya Nzambe, biso moko mpe tolakisa bango ke tozoteya maloba ya Nzambe, biso moko mpe totia maloba wana na kati ya misala, po bana mpe bakotala exemple yango. Mama ngo mpe alobela biso ko maloba Nzambe, mais tala ye moko, comportement na ye eza kutu ya Nzambe te. Omoni yango na biso mpe moko, ntango tozoyoka liloba ya Nzambe, tozosambela, mais misala na biso mpe emonisama, bana na biso mpe bamona misala na biso ke vraiment misala mama na biso azosala, misala tata na biso azosala, vraiment eza ya Nzambe. Bango mpe bakolanda, mpo bakomona mama na ntongo, tata na ntongo ake komela masanga te, azongi na kwiti, azokweyakwea, bazwa kobenga bino: "Botala papa na bino aza kuna, akwei, alangwe." Ntango bino bana bakende kozwa ye, bazongi ne na ndako. Sikoyo tata na ntongo, ntango otema bandi koteya bana, ese bana bakoyokela ye moko kutu momeli masanga, momeli diamba, eloko nini na koteya biso? Omoni yango wana ekozala mingi. Biso moko mpe tozala baexemple na kati ya mabota na biso, na kati ya bana na biso, po ete totransmettre bango mpe biso toyebi. Wana toyei kotika lisusu.